uzosenga nini unakuja kufuata peuple azosenga nini tokuta difficulté batracasserie makasi oya kotambola kutu bien eza te donc attaque mpo na nga vraiment na regrete makasi nayebi te soki leta na biso aza to aza te tolanda nanu combien de mama oyo bazwaka bataxe na bango chaque jour combien combien papa mpona nini bazonyokola biso boye bakonzi ya réside ozobatela so situation akauka mai ezalaka te na feli bananie tokoma kotoyaka mai na batioka ndenge wana so etoboki totoyaka mai wese ezoleka badala ni ezoleka kawa totoyaka mai peuple azosenga nini toza na pasi na mokali courant eza te mai eza te mabengi tozomona pasi président bongisa. Bienvenue chers téléspectateurs, il y a Kilartus au Monde Télévision. Boye malamu na émission na bino maloba na population. Ndenge na mesana toujours ko yebisa bino que maloba na population ezali émission ya bino population oyo epesaka bino opportunité ya kolobela oyo ezali ba préoccupation pe ba problème na bino ya ko dénoncer oyo nyonso ezali kotambola malamu te ya kopesa pe ba proposition na bino parce que bino nde bopesaka bango mandat ba député ba kendo kolobela bino bino nde bozali ba konzi na bango na yango wana lelo tozali bongo na rond-point magasin précisément na Kitambo magasin awa nde bino mo bozali komona toko tambusa micro na biso lelo tokolobela na o etali bongo Sama Lukonde Wazali bongo premier ministre de la République démocratique du Congo, chef de l'État Félix Antoine Tshilombo Anomakiye et puis nini oyo population bazali na posa ya Sama Lukonde na gouvernement na ye mobimba basale la bango. Tokotam sa micro na bino avec votre humble serviteur Patou Mangwete El Profa Molobeli ya population o ezali émission na bino. Tokotam sa micro nazalinga mokote avec l'équipe technique toujours avec Jemima Katembo et puis réalisation ezali toujours assuré et pas ya Christian Chite ya et puis équipe mobimba ya Kilartus Monde Télévision. Peuple azosenga nini Mbote ndeko Mbote tokoyeba kombo na ona omona ngaya na clé Chimpompo ndeko wana clé o ezali émission maloba na population ezali émission o epesaka bino population maloba ya kolobela oyo nyonso ezali kotambola malamu te ya ko dénoncer oyo nyonso ezali kotambola te pe ya kopesa ba proposition na oyo nyonso bino bolingi parce que bino nde bopesaka bango mandat balobela bino lelo tozolobela o etali Sama Lukonde oyebi que chef de l'État anomaki premier ministre Naebaki anomaki. Voilà, chef de l'État nommé premier ministre. Nini oyo bino boza kozelela bino peuple population bozali kozelela nini epa ya premier ministre na gouvernement na yemo bino. Bon, naebi koya ya premier ministre ye moko président de la République alobaki ke mboka ezotambola malamu te a subir ba humiliation ba premier ministre bazaki liboso ba yulungolu nkamba ba yokela yete bazo servir kana bango. Maintenant lelo président de la République a outuko nommé premier ministre à Sika ou ya union sacrée. Biso peuple tozo souffrir. Nazo pesa mokonza mboka lokola a tenir compte ya biso bajen lokola a nommé premier ministre. Premier ministre a kaka nanda kunet ilunga lunkamba ye atambulika 2 provinces 3 provinces. Il faut premier ministre o ya Sika atambula na ba province nyonso amona pasi ya biso peuple congolais tozo souffrir peuple congolais tozo souffrir tozo linga kolia ya malamu insécurité bande na biso bazo kufa du jour au jour na est ya mboka na biso ba mususu banyala kata ba tuko bima kuna na katanga soko ba katakatanga wana
tolingi koyoka biloko wana te na gestion na ye tozosenga mpenza premier ministre asala mpona mboka social ya peuple congolais ezala malamu e dossier mosusu oyo ya détournement biso crise coronavirus efrappe peuple ya makasi toza na bapossibilité te mpona dossier ya gratuité ezonga oyo ayibaki mbongo oyo atie baécole fictive balandela ye mpo état de droit tolingi état de droit esala mosala parce que yango nde kotombola mboka peuple azosenga nini Merci pour la question. La réponse en est que Premier ministre Obrauti Konomele Biso, topesi nano d'abord merci mingi na président de la République pour na vision nae, na pensée nae, ndenge azo lukake mboka na biso e botama mbala ya mibale tozwa lolenge mususu ya travailler na kati ya mboka na biso. Pona message ngana kotindela Premier ministre ezaki atala na projet nae ya bonne gouvernance tokolinga a travailler mingi na ba jeune azwa ba jeune mingi parce que chômage ezali ebele chaque fois bazo coller ba graduer ba licencier na mboka na biso maintenant batwana ba mayele tout bazwaka il faut passer la mboka na biso peuple azosenga nini Bon, je pense que Makambwa Sika Kolobazalité, si ce n'est que les mêmes programmes Tozo Bandelaka qui ne sont jusque-là pas matérialisés. Nous parlerons plutôt plus du côté social. Nous attendons plus l'amélioration du côté social pour les populations. Mais aussi nous parlerons de la situation sécuritaire dans l'est du pays. À chaque fois, le rôle Nzembo Tozo Yemba Kame, solution Zate, Brolam Kalobi Boki Bomi na Ituri, na Beni. Et la situation au Congolais, nous sommes consciencieux, azana morale, azo réclamer que la paix règne dans notre pays, dans tous les territoires de notre pays. Et aussi, le Premier ministre devra voir aussi la situation des jeunes. Nous, jeunes d'aujourd'hui, nous œuvrons plus dans la débris. On n'a pas de société formelle, fonctionnelle. Nous sommes toujours en train de nous rechercher, alors il doit marteler, accentuer sur la vie de jeunes, donner de l'emploi, des opportunités, Tozo Tanga, mais en fin de compte, Tozo Bukambumate. Je pense que la jeunesse, il est jeune comme nous autres, il doit vraiment marteler et c'est de là que Tozo est plus. Voilà un peu. Merci beaucoup Ndeko. Peuple azosenga nini eloko biso tokosengaka na première ministre na biso ya kigalelo alongo na biso na baimage ya mabe oyo tozalaki na baministre oyo bakendaki po ndenge ye avec papa na biso faci avec oyo akozala na soutenir ya kosoutenir mosala na ye ye mpe akozala na nsima ya peuple comme ya ye kosala na biso si toza na mpona koyamba mais comme aza deja na mabele atravaille ndenge biso tolinga toza na besoin ya biloko ekokita bato bamona na mbongo mpe misala mpe efonctionne normalement mpo sa yango mosala ya te ta biso toza mpe na nzela mosala eza te mpo masolo mpe no evandaki te me na mitio nde masolo evandi tosepe makasi topesa no temps abanda mpe tano ya travail totalela ye mpe nono. Merci beaucoup. nasepeli komona bino peuple azosenga nini bon tokosenga liboso avant alongola biso image oyo tozalaki nango na premier ministre oyo eleki wana première akitisa dollar makambo nyonso evanda bien mboka ebonga aya mpona koyiba te mais aya mpona population esepela to ye mpe akosepela soki dollar ekiti bien biloko ekiti ya kolia tokozala bien nzambe mpe akosunga ye akepe liboso donc biso mosala na biso ezake tozela kaka mboka ebonga tosouffrir kaka te toza bamontar me totanga tokovivre boye te na mboka yango tokovivre boye te bachange premier ministre oyo alongwe bachange lisusu oyo alongwe asali bien te eza bien te ye ndenga ye azwa kibonzambe alata kibonzambe aresone mboka na biso eza na pasi tobonga pena tobonga nzambe asunga pena tobonga tokitisa dollar bandako tofuta cher bamoto tozosomba cher biloko ya kolia meme pima ya pamba ya 100 francs eza lisusu te peuple azosenga nini yambo unakosenga merci na oyo nyonso befort au président de la république asali mpona kogane oyo agane wana na ministre asika oyo aye
na kosenga na ye ata la vie ya peuple na muke oyo tozwaka eko permettre biso to vivre mais vie tozo vivre eza cher bamekana kokitela biso to ya dollar premièrement baentreprise oyo nyonso ekufa bazongisela biso yango ava babanda koyela biso ya sika bazongisela biso baentreprise oyo nyonso ekufa oyo ezalaki na mboka ezonga basala mpe su baeffort bato nyonso basalaka misala bafutamaka normal ka basalaire ya mike wana bafutaka biso ekoma mpo tozwa yango problème mais susi ezaka salaire wana tozwa yango na biso na secteur ya transport na lobi na utomona arrivé à batransco transco eza malamu oui ekitisi mwa pasi ya transport mais eloko ya malunga na kosenga na 2 ans et demi oyo batikali nango bazongisela biso 3 lignes train moko oyo ekendaka Tchangu train moko ekendaka Matete train ya Kinsuka ekofacilite transport koleka ata 100 000 transco peuple azosenga nini vraiment ndeko na ngai toana eloko koloba na bango te po ti lelo toza na confiance na moto moko te peuple akoma très déçu peuple akoma très déçu j'espère que jour oyo banomaki ye premier ministre je crois na famille na ye basalaki déjà fête c'est-à-dire bamoni oyo babongi donc le peuple asepela donc famille déjà basepeli eloko akosala eza te tokopesaka bango bonne chance balobi pouvoir esengo nango ezalaka peuple na bango peuple amona esengo mundele asepelaka soki azwi poste moko boye soki asilisi manda wana me mundele asepelaka avant te po ayebi nanu te est-ce que akosala bien ou bien akosala malamu ndeko na ngai peuple congolais azosouffrir peuple congolais azosouffrir na degré moko zéro bazwa solution bavoyageaka est-ce que bamona bamboka bapaya mosusu te bato wana mpe bazwa babota bango ka ndenge mpe bato ndenge mpe babota biso awa koma bango bakobongisa mboka na bango mais awa peuple congolais alingaka kobongisa mboka na ye te peuple congolais alingi barankini batendance bamakambo ebelebele mpo na chance asa azwi bapesi ye azwi mais atala peuple congolais azosouffrir social ya peuple congolais eza pasi eza na bacommune mosusu bazali ato ntango lokola selembao bumbu moto azolamuka 4 heures akende koluka mai en plein capital akende koluka mai yebisa ngai akokende mosala ere nini akolukela bana ere nini moto oli alamuka 4 heures akende koluka lipa me akoke koluka mai baplace mosusu oyo meme ti lelo bayebi kutu teke premier ministre abimi na kati ya Kinshasa awa mpo na nini courant eza te eza pasi tovivre kaka chaque année boye te apesa biso promesse te alobaloba te mais toza na besoin de action tomona baaction ezala te ke non o boyeboye te toza na besoin ya action et puis tomonaka programme moko ezala ya l'état ezala banda na sommet tina se so otali awa na magasin awa baroulage na bawewa awa na bachauffeur koyokana eza te awa kopanza bato ere nyonso programme yango eutaka wapi peuple azosenga nini Vraiment, soyez les bienvenus, les premiers ministres nommés par le président. Nous souhaitons soyez les bienvenus. Mais là, on a aussi un premier ministre. Azala premier ministre Moko, Yetiketite. Azala ministre Moko, Babate. Azala ministre Moko, Yekekote. Atelemera Yekekoboye. Alobarate. Abunda apona pepete. Moi, on a un premier ministre. Tolingi. Soyez ba ministre Nios Bautoleka. Basalaki eloko na mboka. Bachangaki Congo te. Mais to sengi na ye abongisi la biso Congo. Toyebaka na époque ya papa Mobutu. Tant ba nomaka papa Kisekedi le père, premier ministre. Tomonaki eloko liboso dollar ekitaki. Eloko liboso vie sociale kolia bato ekitaki. Na osenga na premier ministre oyo
akitisa eloko liboso dollar ya mibale premier ministre a créé emploi pour le peuple congolais azwa place ya kosala musala ya misatu nasengi na gouvernement na ye bawela intérêt kaka ya mabumu na bango te bawela pe intérêt ya peuple twana bosenga bakontina biso baede biso peuple twana bosenga bakontina biso bakipaka bavia bana na bango te bakipaka mabota na bango te bakipe pe vie ya bakongolais bakipe vie sociale bakipe kolia bakongolais bakipe misala bakongolais lelo kuluna eza na mboka na biso pourquoi kuluna ezoyaka ebele mpo mwana moni eloko kosala eza te place okosula mbongo eza te mwana kesalaki kuluna na kosenga na premier ministre nenga ye aya kobongisa Congo aya kobebisa Congo te peuple azosenga nini merci d'abord nako pesa na losoko pa mokonzi ya mboka Béton asali choix moko pe ya mabete ya kitoko pour premier ministre wana tomonaki déjà mikolo elekaki na ba 2015 abosaki pe c'était vraiment bien avec lui et maintenant que nzamba asali sous grâce na nzela ya Béton lelo comme premier ministre ya RDC ayeba na souci ya ba population congolaise ndenge eza boye mboka pena mo difficulté eza makasi lokola ya juma makambo wana population congolaise ane na mingi azoluka te misala kaka efungwama bato mingi abalelaka mingi te balaka adamene kitoko azobose kitoko moi salaire bien hein et puis ndenge eza boye pe mingi neti nga na loba boye mingi na bopeto donc mingi mpona kozongisa conscience ya mwana mboka tanga azodamene bien azobose bien moi salaire bien conscience ekovanda normal donc côté wana penza soki asimbi mpenza bapoint wana na lobi wana kitoko wana boulot ya bien bainvestisseur ya bien baya na mboka wana tokoza 5 sur 5 sans problème avec ye wana awumela na ye nande balobi bana tozi premier ministre jeune a rajeunir makambo tout ya basalaire ya baboulot tout ezala rajeunir wo peuple azosenga nini tokomi na suka ya émission na bino maloba na population émission ya peuple congolais émission oyo nde ezali kopesa bino opportunité peuple congolais ya koloba na oyo etali ba problème na bino nyonso boyoki bino moko ndenge peuple lobby peuple ezali kolela ezali kosenga na premier ministre Sama Lukonde ya koyeba ko trouver ba solution pour na ba problème na bango bazana ba problème ebele ya musala ya kolia donc bref ba problème ezali ebele bino moko ba autorité ya mboka boyoki ndenge peuple azali kosenga ba problème ebele to boyi gouvernement oyo koya na ba problème ebele bino mo bozotala ba intérêt na bino moko botiki population tozali na posa ya gouvernement oyo kosala musala pour na peuple ezali gouvernement union sacré pour la nation oyo ezali bongo vision en chef de l'État Félix Antoine Tshilombo azali na posa population ba vivre na ba condition ya kitoko donc to boyi liboko na kesi ya l'État to boyi yango sala wana soki ba poni yo sala wana pona peuple sala wana pona intérêt ya population to komi na suka bozali na Kimbantseke bozali na Lemba Bandal partout bozwami awa na République démocratique du Congo surtout na Kinshasa même ba place nyonso bozali na Lubumbashi na Congo central na Kikwiti na Kwango bozali na posa émission oyo eya isika bino bozali bobengi biso kana numéro oyo ezali affiché na écran na bino ba suggestion na bino ba préoccupation bobengi biso bozali na ba problème ya ndenge na ndenge ezali kotungisa bino bozali na posa ya koloba yango bobengi biso kana numéro oyo ezali affiché tokoyamba bino pe tokoya tokokita isika bino bozali na lobi un grand merci na équipe technique oyo bazali ko continuer toujours ko kumbela musala na bango kitoko bozwa ba image ya qualité ya kitoko na sima caméra tozali bongo na Jemima Katemo papa na Jefeli wazali ko sala musala na kitoko awa na kati émission maloba na population réalisation ici mami toujours na Christian Chite ya na régie finale na moni bongo Christian Chisekedi ndenge tomesana toujours ko benga e musala kitoko coordination ya équipe mobimba ya Kilartus télévision na moni bongo madame Pepito Kilala mama oazali ko pesa opportunité na souci toujours musala e bana ko sala kitoko na sima na boni bongo lisusu le coordonnateur Eva Liquide oazali toujours wana pona ba orientation pe na ba conseil na souci toujours ya ko servir bino équipe technique mobimba
il y a Kilartus Monde Télévision. Un grand merci à la rédaction Mobimba Magazine Kilartus Boulou et que plus au Bazali ko servir Binope Kitoko. Na souci toujours à conformer Bino dans la condition à Kitoko. Tika na pesa grand merci. Na Yemoko Ibos Ignancero. Baxela Kaili sous l'homme qui partage OEP à l'andaka émission Oyo. Malobana population pe na moni sous archi balobiye azali ko sala musala na Kitoko. Ngala bino to kaboni awa to kutani na mikolo ezali ko ya na souci toujours ya ko servir bino po sala toujours Kitoko. Bye. Peuple azosenga nini? Peuple azosenga nini? tokuta difficulté ba tracasserie makasi ko kotambola kutu bien ezate. Donc en tant que pour nga vraiment na regretter makasi. Na ebite soki l'état na biso azato azate. To landa nanu combien de mamans oyo bazwaka ba taxe na bango chaque jour? Combien? Combien papa pour aller bazone la biso boye? Ba konza réside zo ba tela so situation ka uka mai ezala te la feli bananier. To koma oto aka mai na ba choka ndengwana. Twe to boki to aka mai. Wese zo le ka badala nie zo le ka ka oto aka mai. Tozana pasi na mokali kura ezate mai ezate mabengi. Tozo mona pasi président Bongisa